Rando, Mtarando, Kenzo de Kenzo, Mtarando, Nzambarando, Rando, Olukie, Ofingie, Ya Yelo Farafara, Bimelo na Palais Brisquet, Mwana, Machete à Wapi, Mwana, Yolo, Bamara, Machete, Nana, 12 balles, Naluka, Moutoua, Ibi, Biloko, Nangaya. Maman, ok, faut bêter la machette. Naluka, Nana, 12 balles, Naluka, Moutoua, Ibi, Biloko, Nangaya. Faut bêter la D.